Premier album ya Mister Voice, moto mbongo azanga libumu, Ibrator Mpiana. Ah? Esengaki moto mbongo azanga libumu. Mbongo azanga libumu. Azanga libumu. Nde Ibrator. Millionnaire mental. Soki Ibrator Mpiana abwaki Fabregas, ezali mosusu mpo asoigne mwa relation mpo ce n'est pas succès. Non, relation ku te, eza ke famille emoni, famille mosusu ezali na vie mosusu tomene oyo, famille mosusu ezali aza jeune frère na ye, petit frère na ye, adédicace atie kaka. Te, par rapport à musique. Par rapport à musique ku te. Bazalaki na babras de fer entre bango. Te, wana eza makambo mosusu, wana musique, famille mosusu ezali. Asengi pardon. Biso baluba tosengaka pardon te. Eloko wana otangi komona na light micro ya ye, azali nango te. Mwana no otangi kotanga ku mwana no otangi komona na grand p p grand P ya choko, grand P azalaki na micro te. Yale yale aza musicien, yale azalaki na micro te, azalaki na micro te. Oh, biso obetaka. Oh David, tobeta. Oh, na kati ya Kongo wana beta. Oh David. Abetaka na baconcert. Oh, biso obeta showbase ekanga te, tobeta village Chetemba trois fois, biso moto tobeta trois fois. David, longo luka nini? Le 31 juin. Patrick Beckham abimiseli biso "C'est le moment". Soki totamboli, osanti mpendaka, oui, "C'est le moment" ebetaka. Bino banzembo oyo nde boyoka ngo kaka na ndako no nzembo, otanga kaka, otanga mwana wana, tika babiloko wana, moto aza ne motu te na kini ebetaka te, botika babiloko mosusu. David. Nga kini ebetaka te. Aza motu te, otangeli komona epwani, aza motu te, oh. Yale ebale ya loyembo na Papa Chéri. Papa Chéri, oh, Papa Chéri moto pamba oyembaka na papa oyemba. Bokosa biso. Papa Chéri, Papa Chéri ayemba na mokonzi mboka ema le 14 février, ema le 14 février. Ma eloko wana otangi komona na light micro ya ye, azali nango te. Mwana no otangi kotanga ku mwana no otangi komona na grand P p grand P ya choko, grand P azalaki na micro te. Yale yale aza musicien, yale azalaki na micro te, azalaki na micro te. Tomonaka bafan ya Héritier Watanabe, donc soki batelemi, tosanti pendaka, oui, baza bafan ya bina file na mboka oyo. So batelemi, tosanti pendaka baza, mais David, David, kotangela bakombo biloko ebunga alobi te, tangela kombo Héritier Watanabe, tozala deya P grand P ya choko, grand P azalaki na micro te. Yale yale aza musicien, yale azalaki na micro te, azalaki na micro te. Mais ezowumela nde. David. Patrick Bekam abimisaki kaka nini? Yo ozotanga biloko wana wana, bato te ya. Nzongo na ye. Papa, tika biloko wana ya niveau. Il faut bambonzo centre ville, il faut tiala bambonzo centre ville, kotia wana niveau te, papa. Mwa entre parenthèse moko, baza soin, baza soin te wana, olobelaka nani? Ezwi, ezwi ti mbala kotya coko te, mbala efazaka boye lokola Mister Voice, millionnaire, millionnaire mental, Ibrator Mpiana. Papa, tika. Mobali fatya coko te. Otya coko bogara ye. David, taka nga na yame naluli yo. Donc c'est, est ce que tous les chansons eza kuna ebato ye moko mpenza moto akomi yango to asombisombi kaka nde ezalaka? Yale yale kokoma eza cope na ye, kokoma eza cope. Banzembo wana oyo eza na yale mpenza akomi yango nyonso te? Eloba vérité, le mosu asombi na eza normal. Oyo masolo ya balabala, tozotambolaka na balabala, totambolaka trop mpenza na masolo ya balabala, tozomona pendake, oui, exemple loka nde si banzembo babina file, banzembo babina file ezalaka soki ebimi mbala moko yango na bana mike bazwi yango, bato bango oyembayembayemba yango déjà. Mais comme si banzembo ya Ibrator ti sikoyo nani okomopesa makambo, tozomona ngo ndenge nini? Eloko nini esalaka bino bato ya Ibrator bolobaka bino bobeta musique ya mayele? Pourquoi bolobaka bongo? Eloba mpe nanga Pichu Jembo Puccini abi eza biloko mosusu ebunga lobi, ocomprend? Eza musicien mosusu ayemba lokola instrumental, abima pa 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 pa, mais Ibrator so oyoki mpenza, osanti ke musique moko boye, comprendre? Aza musicien oyo batiaki mwa likolo na ndenge ya Congo. David, makambo mosusu ozomona awa eza, David, botika kokumisa biloko bokumisa. Papa Chéri featuring oyo esenga basala na Basala yango. Bayemba kala. Lala pongi ko makambo wana bosana yango sote page wana deya papa chéri ayemba. Tomona ni dimanche oyo azalaki tomona ni photo na na na, na studio. Papa, ata video. Nalobi boye. David Ewembe vitesse. Ocomprendre, faut linga ba Eve, kolinga te mambo eloko ebunga lobi nde Pichu Jembo aloba. Kolinga te eloko ekobunga lobi. Linga makambo. Ba biloko ya nani yango ebunga lobi? Ya ba miso ozoloba na bato olingi oloba osala comparaison na bango. Te non na bandi ko comparer. Te yango na David Ewembe vitesse. Eza faux mutu hein. Non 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 par rapport à par rapport. Ngai moko nazosepela. Fanatique ya banzembo sikoyo tuna ba question bongo. Kutu te. Mpo na nzembo wana nakoyebisa yo nayokaka yango. Mais eloko sikoyo ezozanga sikoyo ozomona ke oui tokota boye na kibokolo toyoka yango te. Tokota boye le mosusu epai ya patudilu toyoka yango te. Banzembo ya Eboto ebeta kaka soki bino boza bato ya Eboto. Bomona te ke oui banzembo nani ekomi te. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a l'émission Nabino Obolingaka Mingi. Donc, on est sur www.idéologie TV avec David Wembe. Nazo Pesara Makambo Ndenge Zalaka. Pour nous, Bino, toutes les choses qui se passent ici en Angola. C'est David Wembe. Nalakisaka bino yango, nabetelaka bino bamasolo yango ndenge nini esepasaka na mboka oyo, n'est-ce pas ça, hein, mon boss moi Pilelo top dej eh, zalaka zalaka na David Wembe kosala bien Ben Willy le Gabonais bokotaka kotaka masolo ya Idéologie TV mpo awa makambo ya bien ezalaka bato tu oyo balingaka David Wembe napesi bino bambote nazomona bongo Radio Weston eh, zalaka zalaka na David Wembe beyi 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 mage ozosala anniversaire ozofina nga trop na ndenge mabe mais nzambe moko kaka ayebi maître junior na kati ya kibokolo wana eh? tozalaka zalaka na David Wembe derrière la caméra cerveau monteur eh? Bana matete botelema eh, ye mpenza alingaka bongo W pour la papa nganga W pour la papa nganga yebisa Christian Kabongo 10 fois mobali atika biso na Luanda eh, toza mpe kaka na Luanda. L'actualité nous oblige ya kobeta lisolo ya Ibrator Mpiana yale ebale ya loyembo auti daa kobimisa bongo album na ye na nkombo ya Ce n'est pas sorcier. Donc tellement David Wembe tozalaka na Luanda nalukiluki bato ya Luanda eh, bato ya Ibrator naluki bango mpe nazwi bango toyeba makambo na bango ezokende ndenge nini, promotion ezokende ndenge nini, album ezotambola ndenge nini, ezosimba te ezosimba te po ezali tokomata na yorobo. Na plateau na ngai naza bongo na directeur Claude Nangala eh, donc na ye tozobeta masolo ya Ibrator Mpiana ba question tout oyo botindaki mpona Ibrator, est-ce que makambo yango ezosimba to ezosimba te? Tellement naza na porte-parole na ye, molobeli na ye Ibrator na Angola awa tosola na ye ba détail nyonso. W ozala na motema kokita tosola mpenza pepele ezala no mpenza calme. Claude, Papa. Directeur. Yeyo. Boa tarde. Obrigado. Boni santé. Nzambe abatela. Te santé super, nazalaki na Kin par rapport à boulot. Boulot esengi nazonga lisusu. Boulot esengi ozonga, mais comme si na minute oyo esengaki ozala na kati ya Kinshasa, otiki bato ye moko. Non, par rapport à par rapport orchestre contre maître banda awa. Esengeli makambo ebandi le premier album ya Mister Voice moto mbongo azanga libumu Ibrator Mpiana. Esengaki moto mbongo azanga libumu. Ibrator azanga libumu. Azanga libumu. Nde Ibrator. Millionnaire mental. Esengaki nga nazonga mboka. Nazonga mboka mpona opesa idéologie. Yango wana nazongi mpe mboka. Yango wana. Boni basango ya Ibrator Mpiana. Mokonzi makambo tout super. Album ebimi ebimi le 12 le 12 décembre, le 12 12 jour mpe mokonzi mboka pa botama. Positif déjà. Na minute aza wapi? Mokonzi mboka na minute aza na Kin par rapport kaka makambo promotion balandela ndenge ezali na Kin. Orchestre na minute ba musicien bana maki. Par rapport à makambo nde epesa idéologie. Ba musicien bana maki. Bana maki. Mpona nini? Te stratégie musicale. Ah. Ba travailler sur koyemba yekolisa bongo. Non, ezaka mama nde kaka makambo ezalaka nde bolobaloba nde makambo ezalaka to créer mo eloko moko ezala bon. Par rapport ya temps, est-ce que na minute oyo mpenza eza important ba musicien ya Ibrator bakota maki? Non, ezaki muna moto aza na makambo na ye. Na ndako na ndako eza na makambo na yango. Vous comprenez? Ekozala to na palente. Eza bato mosusu bike père azali na laka danger mais batanga te. Père azalaka na mbongo ya danger. Mosusu père asalaka na tra Nde ba vena ba emenga ngala ba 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 basala na tra. Mais bana bango bakotanga ntshiki normal. Eza éducation par éducation. Eza stratégie na biso, stratégie musicale, stratégie moko ya orchestre na biso nde tozalaki. Yango wana esengi tosala moko bongo. Yango wana stratégie orchestre na bino, stratégie ya Ce n'est pas sorcier, promotion yango ezobanda ndenge nini? Po tozomona boza absent trop na TV, bino bafan to babureau ya Ibrator Mpiana. Qu'est-ce qui se passe? Kobanda koloba nanga ezalaki naloba enoni eza na moto moto aza na makambo ne David, moto moto aza na makambo ne azosala mpenza ike naosala mwa boye, naosala boye mpo ezala boye. Mais tomoni déjà album ebimi, Ce n'est pas sorcier, eza na 13 titres. La chanson promotionnelle ezalaki chanson nini? Ne chanson promotionnelle, jouer jouer déjà positif, déjà kenda ya Trésor Luyindula. Aye. Oyoka déjà soki na nzembo Ben Willy le Gabon, la puissance mondiale, moto akosaka te. Ben Willy le Gabonais ye akosaka te, so alobi boye asali yango mbamo, nayebi te, mawa. Président Ligue, tokomata nga nalobi kaka vérité. Ah, Christian Kabongo tindelanga babiloko. Wana PDG na nga. Po balobaka mpe PDG na ngai. Ran Ran Weston, yebisa vie na ngai, yebisa vie na ngai Mandela Weston, petit na ye David Ewembe, masolo balabala. Ya ndela. Naozela babiloko wana nyonso, yo mpe bakisa bakisa yango. Ran Weston, bapantalo eza ebele, nayebi kaleki bato ya kote kuna na bilamba wana koyo bajete. Stratégie ya promotion ya Ce n'est pas sorcier na minute oyo, selon yo, so tosali statistique nango, est ce que Ce n'est pas sorcier mpenza ezosimba na marché, ezobeta? Déjà positif, déjà positif. Déjà positif par Leo oyambi nga boye, seke orchestre eza na succès. Soki eza na succès, tolinga obenga nga nao te, ocomprendre? Ok, album un mois, un mois, non. Bon, Héritier Watanabe, album mpe bacréer mpe stratégie na bango mpe na ndenge na bango na miniti akangai mboka. Album da une année positif, eza biso da un mois déjà. Lala pongi mpenza, je eza kitoko. Non, lala pongi na nini? Bato bazocomprendre te. Est ce que banzembo na bino ezobeta na kati mpenza ya marché? Ozokendaka baba, ozokendaka baboîte, ozotambola, osandi mpenza ye wi? Non, na baboîte, surtout baboîte ya minene ezalaka na ville, ezalaka epasi agitaka kiboko, ezala na Paul Tudilu, déjà ezobeta na bama mbote kuna, ezobeta mboka da tokangi. Tozala na patrocinateur officiel Espoir Ngoma Yonjika. Sole Bembe. Sole Bembe, sola mowei na mpasi na bisango, nazalaka na ye aloka baweston chivunu na bayema lwala, tozalaka na bango na mpasi na biso na baprésident Ligue tokomata le baza da makambo da positif. Soki ezalaki ke oyo ezobeta te, mais oyambi nga te, oyambi no nga te, nga obenga nga te, eza ko bamise bamise. Te, kosola biso tosola na yo eza par rapport ya album. Par rapport à album. Toyeba état de santé ya album. Te. Donc mpona bino bozobeta, non, non, non. Non, album déjà positif. Na nzembo nini ndesi na minute oyo? Nzembo nini oyo okobimisa mpenzaka wi yango nde mutu ezomema mpenza? David, omoni ma mosusu ozoloba eza banzembo mosusu baage toa nango, toyoka banzembo na biso tosala, eza musique ya mayele. Toyoka banzembo mosusu na bana na biso, ocomprendre? Mwana mwa boye bonga nano na mwana te. Jojo Hidalgo mikolo abenga papa na Clofi. Jojo Hidalgo abenga papa na Clofi na bango tona bajunior bei kanto na baprésident li na bapdg Mela Dembo, ocomprendre? Non, naboti te, le musique na biso tobeti, bana na biso bakoyoka wa musique ya mayele ya mikolo mpenza. Oyoka jouer déjà, c'est bon. Oki Ben Willy déjà, c'est bon. Baya ndela tu bandimi Mandela Weston ve na ngai ya palin, excellence Patrick Difwana, bayoki da makambo. Sikoyo okoloba so ndeni, David? Directeur, tala mpenza caméra. Eloko nini esalaka bino bato ya Ibrator bolobaka bino bobeta musique ya mayele? Pourquoi bolobaka bongo? Eloba mpe nanga Pichu Jembo Puccini abi eza biloko mosusu ebunga lobi, ocomprendre? Eza mission mosusu ayemba lokola instrumental abima pa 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 pa, mais Ibrator so oyoki mpenza, osanti ke musique moko boye, comprendre? Aza mission oyo batiaki mwa likolo na ndenge ya Congo. David, makambo mosusu ozomona awa eza, David, otika kokumisa biloko bokumisa. Fo ozalaka vrai, fo ozalaka mutu, fo ozala na humanisme, ocomprendre? Botalaka makambo mpenza nde ezali kotala mamuka lelo te. Mosu okomisa balbum na babwati, DJ Gloire abeta yango te, DJ Suka abeta yango te. Eza babiloko mosusu elekaka nango. Sika ekoko simba, oyebi nani Kotazo Papi Mbafu? Oyoka yango lisusu, oyoka yango. Tika biloko ebunga alobi, otangela makambo nango wana. Oh. Te, nga na bino kotangelo te. Natuni pourquoi bolobaka ke Ibrator Mpiana abetaka musique intelligent, abetaka musique ya mayele. Pourquoi tolobaka, David? Kolengisaka te, nga aza jeune talent, tomoyamba bato na balabala, moto oyambi nga na kiti. Mpo naza directeur masolo ya balabala. Merci beaucoup à toi, l'espace oyo bayambi biso. PDG Amel ya Dembo, PDG Fondé. Donc eza nango masolo ya balabala, mais sikoyo Amel ya Dembo alobi te, David, temezaka masolo ya balabala, tofanda na kotiaka PDG Amel ya Dembo. Te, ngai obenge mingi mingi Fondé. Fondé, PDG. Wana mpo na yo, Amel ya Dembo, zalaka zalaka na David Wembe, ekosala bien. Nazonga na question wana: pourquoi bolobaka bino bobetaka musique intelligent? Na koloba na yo moko, oyebi ke tobeta musique ya bien. David, tika na yo, musique mpenza ya bien. Koluka no makambo toki yo mosantu, yo Olivier Akala, baotalanga na minute oyo, batrésor bakala, bajimi mutombo na Brésil, bamaître yuku na minute oyo na bado poto baotalanga na niveau ya mikili kuna, zalaka na David Wembe ya. Ocomprendre na yo mo, oza na conscient kosala ekata vieillard te ke obata maso ndeni te. David, tozobeta musique na biso ya bien. Soki boloba bobeta musique na bino ya bien, bose référaka na banani bobeta musique ya mabe? Te, wana yo oyo tuna mambo lokola jeune tala. Kokoma na niveau ya kose comparer, bino moko bolobaka bino bobeta musique. Nga boye ntina ye a mpe to ya mingi na plateau, comparaison kutu ya te. David, koluka no makambo te, koyo comparaison ni te. Biso, yo moko oza conscient ke oyebi ke tobeta musique na biso ya bien. Bozobeta musique ya bien, mais musique na bino ezosimba te. Bato bazoyemba yango te, ni bana mike bazoyemba bamusique ya Ibrator. Ozomona ngo ndenge nini? Non, leri obenit nazalaka mwa moke. Obenit, faut olinga baœuvre Papa Chéri, œuvre ti lelo sans album abeta bandule plein. Ocomprendre? Faut olinga baœuvre, kolinga te mambo eloko ebunga lobi. Nde Pichu Jembo aloba, kolinga te eloko ekobunga lobi, linga makambo. Babiloko ya nani yango ebunga lobi? Ya bamisi ozoloba na bato, olingi oloba, osala comparaison na bango. Te, nana bandi kocompare. Te, yango nanga natuna yo, olingi oloba bongo, David. Apo nde oyambi directeur ya mokolo orchestre, oyambi no mutu moko boye te, o nani mwana moko boye te, mbe eza directeur Bayolanda Cassandra na minti oyo bazotalama, bastefi atumanisa bakolimu nanga mare boss emalwala na basabati lege na baklisaka bongoleko bavandi, bayambi directeur. Merci beaucoup à toi, Simon Arabe. Zalaka zalaka na David Wembe, ekosala bien. Mon boss à moi, Thierry Mbumba, arme lourd. Thierry Mbumba, arme lourd, vekotaka makambo na nga, héritier vraiment touche congolaise. Vraiment. Hein? Vraiment, zalaka zalaka na David Wembe, ekosala bien. Directeur, tofanda mingi mingi mpena na album Ce n'est pas sorcier. Bon, oyo masolo ya balabala, tozotambolaka na balabala, totambolaka trop mpenza na masolo ya balabala. Tozomona pendake, oui, exemple loka nde si banzembo babina file, banzembo babina file ezalaka soki ebimi mbala moko, omona bana mike bazwi yango, bato bango yembayembayemba yango déjà. Mais comme si banzembo ya Ibrator ti sikoyo nani okomopesa makambo, tozomona ngo ndenge nini? Comparaison wana nde osali mpenza, nayebi te. Eza biloko mosusu, banzembo mosusu osali na bana okoyoka yango te. Moto Grand P otangi nkombo ne, Grand P otangi nkombo na ye awa, ye Grand P otangi nkombo ne mpenza, Grand P oyo otangi mpaka nkombo ya Grand P awa. Grand P ye mo fanatique ya banzembo na biso. Aka nzembo atosha mvumbi le boursier, aza moto oyo asombaka nini liboso le babwaki babilo na plateforme, mbala moko moto asomba, moto liboso. Aza fanatique banzembo na biso. Mamosusu kolobaka te, bwa biloko ebunga lobi, otanga Grand P ero. Biloko nani ebunga lobi? Eloko ekobunga lobi, oyoka nzembo wana te. David, tika babiloko wana. Te, nalobi boye, tozomonana comme si makambo ebandaka malembe malembe, ebanda makambo malembe malembe. Trésor Mwando le millionnaire ayebi makambo na oloba oyo. Makambo ebandaka malembe malembe, makambo ezalaka bongo te, kowelisaka te. Biloko mosusu ose fo osala eloko ke Papa Chéri asali combien d'état bisa album te, baconcert positif te. E papa, tika babiloko wana, tosala makambo oke tokobeta album. Album ezobeta déjà. Soki le 31 juin, Ben Willy positif, oki les boursiers ya Tosha Mvumi positif, oki jouer ya Trésor Luindula positif, oki Vutuka ya Igo, ah, Igo Kolo, moto na ngai. Ah, Vutuka wana mpenza nzembo na ngai. Igo Kolo, non. Ibrator Mpiana mpona Vutuka mpenza, non non non, coup de chapeau. Vutuka. Soki nazoyoka nzembo wana, oza faux mutu. Non non non, par rapport à par rapport ngai moko nazosepela. Fanatique ya banzembo. Ya bafanatique kutu te. Mpo na nzembo wana, nakoyebisa yo, nayokaka yango, mais eloko sikoyo ezosanga sikoyo, ozomonaka wi tokota boye na kibokolo, toyoka yango te. Tokota boye le mosusu epai ya patudilu, toyoka yango te. Banzembo ya bato ebeta kaka soki bino boza bato ya Ibrator, bomona teke wi banzembo nani ekomi te. Nazalaka na bafrère nanga moko baza minene na mboko ya ba DJ. Na bafrère naza na ba DJ Gloire, na DJ Stuga, ba DJ Davido, bamaster, baprocureur batindelanga bavideo. Nakozala mpe na boîte te na ba DJ mosusu bana basite. Monaki batindaki bavi, nazalaki te. Mpepe bakanga yango te, David. Mpepe bakanga yango te. Vutuka motu te atinda ondima yango, yo moko ondimi yango. Seki yango ezobeta lala pongi je eza kitoko. David, koluka ko makambo te, oke nano baboye na non, non, non. Mais ezowumela nde. David, Patrick Beckham abimisaki kaka nini? Yo ozotanga biloko wana. Wana bato te ya te, nzembo na ye. Papa, tika biloko wana ya niveau. Il faut bambonzo centre ville, il faut tiela bambonzo centre ville, kotia wana niveau te, papa. Tobeta na masolo ya banzembo. Te. Tosola na makambo. Na bien, soki le 31 juin. Patrick Beckham abimiseli biso "C'est le moment". Soki totamboli, osanti mpendaka oui, "C'est le moment" ebetaka. Bino banzembo oyo nde boyoka yango kaka na ndako no. Nzembo otanga kaka, otanga mwana wana. Tika babiloko wana, moto aza ne motu te. Na kini ebetaka te, botika babiloko mosusu, David. Nga na kini ebetaka te. Aza motu te, otangeli komona epwani, aza motu te. Oh, otanga bato te poani, tanga bato bana basansi awa. Oh, otanga bato, tozela badynastie bawabi. Héritier Watanabe amemi orchestre mwana poto troisième fois. Bato otanga bakombo bango wana, nga bapekisanga secret na bo babetanga na butu. Le 8 mars oza na orchestre mwana Brésil. Na nga nabomba me nalobi kolana biso ya Angola, biso nyonso na confinement, bato bakanga bango, biso tobeta na Angola. Kozala makambo wana te, na biso bapasseport ya bato. Le 8 mars tokozala na Brésil, Ado Porto, maître Yuku, tokozala na orchestre mobimba, Trésor Bakala. Trésor Bakala, Bakalo. Olivier Akela pa okata auta Toulouse pa tozala na Brésil wana. Rade Weston, yebisa ya Andela, le 8 mars tozala na président ligue mpe tokende na roi bilamba. Contrat ya Brésil, loba mpenza vérité, soki contrat ya Brésil eye mpona "Ce n'est pas sorcier" to eye nango kaka mpona? Mpona "C'est pas sorcier" bo mpona nini? Mpona "C'est pas sorcier" ebetaka na Brésil? Non, c'est pas sorcier positif, mopepe déjà ti. Na Brésil kuna. Yoki butuka yo moko fanatique, ekangi mboka. Bamiziki mosusu oyokango kaka biloko ebunga lobi tindindindindi. Napesa kono exemple nanu ya nani, mwana nani oyo, nani nani, Papi Mbavu, oyoka ikota zo nde epesaka mopepe. Papa, tika babilo yango. Ave na manda chante asilika na makambo oyo. Mama asilika yango oyo mbeya mbeya, tala lelo ata mutu na mbeya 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 mbeya, tala lelo fumwa mwela, tala lelo. Senga na osenga kamara nanga président likamisa mpe eloko. Bozo créer différence ya banzembo oyo ya bino na ya bato. Banzembo oyo ya bato oyo ezobeta rapide, bato bazosepela nango. Ya bino ezobeta te, mais bozobenga banzembo oyo ya bato ezobeta bambeya mbeya. Non, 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 David, comprendre, kosangisa makambo mosusu na makambo mosusu te, comprendre. Biso musique oyo tobeti, yo oza fanatique no ya vutuka ya igokolo, banzembo eza ebele, eza positif. Kocompara biso na banzembo wana te ya bato wana mosusu. Eza musique mosusu ekobunga lobi na boîte, ekobeta te, bakozongisa yango te. Biso album déjà ekangi déjà mboka, mboka déjà interyoki. Ezalaki stratégie moko tosalaki. Directeur, yo oleka na émission te, nga adépenda na epa mokonzi. Nga direct, nga kutu oke o te, nga direct mamona mokonzi o babenga nga. Non, nga direct W Kula témoin, baprésident ligue junior bekanto, passeport rouge London, bayema lolo na basabati le guerrier, bayebi nga kutu o nga direct na mokonzi. Eza te wana osala émission jour boye, Radio Weston sala émission jour boye, sala nini boye. Biso oyaka makambo te ya nsima motu te, direct mamo yango wana. Lere afongoli stratégie mbala moko, nazongeli boulot. Album mpe positif déjà, ekangi déjà mboka. Koluka no makambo te, obanda okosa soki ndenge. Ekangi mboka wapi? Oyo biso toza Lwanda. Nga azalaka na Lwanda, nga na bima nde fois ti mpona okosela mboka makambo ndeni. Donc ah mpenza selon yo? Super, selon nga te, super déjà, album super. Oka nzembo lokola "Le 31 juin" Ben Wile Camerounais, puissance mondiale, moto akosaka te. Poso moyindo kati mondele, Weston Chivunu, marché central, bazwa tu batikela ngai yo mao monzo, patrocinateur à vie, excellence Didier Mazenga Jogo Mongo, esprit supérieur ya Beni Teka. Hey, petit nanga Jefte Lompala. Jefte Lompala azalaka zaka na David Wembe, nayebi ka eloko olobaki. Libonga mwindu. Tokobeta yango. Libonga mwindu ya président ligue. Ya président ligue. Ya président ligue. Pamela. Pamela Mbuyi. Zalaka na David Wembe, kosala bien. Maître Bébé Faso procédure, maître Christian Ankara, excellent Didier Mazenga, maître Chakme Chabani, JC Bossisi les boss, Raf Lionga Giske Charan Nzambe Dielema, Weson Chivundu, marché central, espoir Ngoma Yonjika Solebembe. Roi bilamba mokonzi ya mboka. Passeport rouge London. Eh, Rolly Munanga mère boss. Stéphanie Atumanisa, Emma Lualua, Adage Lubanzadio. Eh, Nikon Kai, formateur des boss. Nikon Kai, formateur des boss. Toke non malé malé eh. Directeur. Sans album, ton obeta ba ndule ya danger. Bobeta na Congo les gars. Ba mise ebele, ebele. Hein? Ebele. Oh, biso betaka. Oh, David, to beta. Bato piana. Oh. Na kati ya Congo wana beta. Oh. David, abetaka bina ba concert. Oh, biso beta showbiz ekanga ti. Kamba. Tobeta village Chetemba 3 fois. Biso mutu beta 3 fois. David longo lukani. Mais concert ezaka moko na Congo, ah. Bobeti ka concert na pa na biso Somida na Matete wana. Pa, e, e, Somida. C'est là. Lala pongi. Yo lala no pe apongi yo zela na yo. Te problème eza sikoyo ba concert ezoya te, ba contrat ezoya te. Ba contrat oh, contrat ku lala pongi. Lala pongi pa ba makambo nyonso eza positif kobanga no te. Album esali un mois kaka bande ebimi déjà epe eda mopepe zela yo momona album ebimi esali un mois siko le 8 mars tokende Turquie etokende nini Brésil en nini directeur na banzembo oyo Ibrator ayembi na nzembo moko wana ayembeli moboso sokoko mpe ezalaka na bapeti na ye kosala bien noko jido kalu yalu nde fakwir na roi 18 na roi 15 wana tozalaka wana kosala bien na nzembo wana Ibrator Mpiana bokoto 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 na nzembo wana Ibrator Mpiana asali dédicace mpona Fabregas mpo bato nyonso bayebi ke Ibrator Mpiana na Fabregas bayokanaka te. Yo moni ondeni David, à part vie mosusu, à part vie, vie musicale, vie mosusu mpe ezali papa tokoma bapapa bana biso mpe bakozala. Ocomprendre? Vie mosusu mpe ezali. Ocomprendre? Jeune frère ezali boma Ibrator ya liboso aza jeune frère aleka mpe nzela wana ti akoki korate te. Patron na ye, ex patron na ye, jeune frère na ye. Non, na musique président azalaka te. Chef d'orchestre nde mokolo orchestre koyaka na makambo wana te. Papa chef d'orchestre nde mokolo orchestre. Soni Echombo aza musicien, aza musicien mpe ya son homme, aza musicien te, azalaki président ya collège noble. Ocomprendre? Chef d'orchestre Ibrator Mpiana aleka wana petit frère na wana petit frère na ye chef Ibrator Mpiana chef d'orchestre, chef d'orchestre alaiti musique. Ibrator Mpiana aleka wana leki na ye ti ekoka te te dédicace normale. Roi bilamba azala mokonzi ya mboka, roi bilamba azala vie mosusu ezali. Roi bilamba bambote ebele nayebi ke mwa bacope wana banini erataka te. Mige Niema patron ya chaîne, patron ya chaîne solo la vérité. Mige Niema mon ami. Mige Niema papa Ngeli Ngeli zalaka zalaka na David Wembe. Par rapport ya par rapport soki Ibrator Mpiana abwaki Fabregas ezali mosusu mpo asoigne mwa relation mpo ce n'est pas succès. Non, relation ku te eza ke famille emoni famille mosusu ezali na vie mosusu tomene oyo famille mosusu ezali aza jeune frère na ye, petit frère na ye adédicace atie kaka. Te par rapport à musique na par rapport à musique ku te. Bazalaki na ba bras de fer entre bango. Te wana eza makambo mosusu wana musique famille mosusu ezali. Ibrator asengi pardon. Biso baluba tosengaka pardon te. Famille biso baluba pardon tosengaka te. Babongisi nalobi boye ngai na nayebi biso leki na ye te normal eza lokola ke navandi boye radio Weston naboyebi Trésor Monde Bay kanto eza nango normal, c'est la famille. Chichama lala mama c'est lala pongi papa koluka ko makambo te banda kotuna makambo ebele mpe espoir yango mayo njika solo ebembe mama monzo moins directeur te joe dalgo chef ya bassassin basoin bana baplante balongwa. Mwa entre parenthèse moko baza soin baza soin te wana olobelaka nani? Ezwi ezwi ti mbala kotya coko te mbala efazaka boye lokola Mister Voice millionnaire, millionnaire mental Ibrator Mpiana papa tika otya coko bogara ye David taka ngai na yame naluli yo ngai azalaka na kini otaka mamu te papa tika naka na kini. Mais comme si mpe kini yango ti sikoyo ozozonga te par rapport ya promotion ndenge ebandi boye album ebimi esengaki ozonga ki. David ngai nadépenda na mokolo orchestre ngai nde naye boye naza loge mokolo orchestre naliaka na mokolo orchestre natambolaka na mokolo orchestre zala na Lwanda osala makambo boye album il faut ozala wana tokosala boye kozonga kini boye ngai nateka na congolaise te nazalaka kala nakenda azaponka te nasalaka nini te ngai nasalaka mama musique nadépendaka na mokolo orchestre koluka ko makambo toke bana otuna makambo ebele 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 so omoni ngai na ye awa seki oswa na yale oyo yale oyo yale yale oyo yale tofandaki boye toyebaki ke Na Ce n'est pas sorcier, il faut featuring moko oyo monde entier bandeki kozela. Oh. Monde entier bandeki kozela yango, tozalaki na posa tomona yale ebale ya loyembo na Papa Chéri. Papa Chéri, oh, Papa Chéri moto pamba oyembaka na papa oyemba. Bokosa biso. Papa Chéri, Papa Chéri ayemba na mokonzi mboka le 14 février. Ayemba le 14 février, ma nzembo jour moko na nzembo Weston Chivundu Malembe, Weston Chivundu marché central. Papa Chéri featuring oyo esenga basala na basala yango. Bayemba kala, lala pongi ko makambo wana, bosala yango, saute page wana deya. Papa Chéri ayemba dimanche oyo. Azalaki photo na studio. Papa. Ata video. Nalobi boye, David, David, moninga, niveau naza boye, nakoya te naloba mama lokuta na TV, nakosala yango te, comprendre mbanga yanga maloba mokonzi nde na ye alobi boye. Ngai nazalaki na kini ntima nyonso elekai, basali boye boye, bino olingaka mamu nyonso kaka bafoto. Omona dimanche te, mokonzi ya mboka Mister Vos azalaki na Papa Chéri na village Chetemba. Mais comme ti nde bato baozela nde featuring wana enge ebakisa susu mwa baplus ebele mpona Ibrator Mpiana. Plus déjà ezalaka nango Papa Chéri puissance yala ye babeti tout na bomeloko président liki tukumata ndo owela yango tout ta. Nazongisa yango sikoyo, nazongisa yango na actualité. Eza babiloko mosusu tofinaka, nazongisa yango na actualité, nazongisa yango déjà. Passeport rouge London nazolanda nga na minute oyo. Maître Christian Kara, maître Chakme Chabani bazolanda nga na minute oyo. Yolanda Cassandra en direct, Lasconi Mbunza, Givenchy Kalongi, Dali Kikula centrale, ngai yo directeur na bino ya Dajo Lubanzado yeyo. C'est pas sorcier, boyoka banzembo lokola ba le 31 juin na so, boyoki yango ya Ben Willi wana. Non, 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 jamais vu. Le 31 juin oyoki siko nzembo Igo Kolo HK, oki nzembo ya Lebuse to Chamvumbi, oyoki personnel ya Victor Bosoko. Eh, mama na bachaine eza kuna papa, oki siko nzembo ya Ri Mandala risque. Eh, tika lala mpenza pongi. Mama na bachan eza na Ce n'est pas sorcier. Est ce que tous les chansons eza kuna ebato ye moko mpenza moto akomi yango to asombisombi kaka nde ezalaka? Yale yale kokoma eza cope na ye, kokoma eza cope. Banzembo wana oyo eza na yale mpenza akomi yango nyonso te? Eloba vérité, le mosu asombi na eza normal, kosomba eza normal. Mister Voice wana, Sam Chintu, Mister Voice, Sam Chintu abenga Mister Voice. Nga abengaki Jackie Chan, moto ambongo azanga libumu, moto molai yale ezanga mbongo, ozala na tai, moto molai bongo yale Boton Mpiana, papa social. Eh, nga moto aboyi akozala directeur na ye soki ozokonte. Nga sikoyo na directeur ya Ibrator, d'abord chez le père ke papa Popo, papa Mituka, d'abord chez le père ke Credo Molema Lisa, Credo Molema Lisa Mokonzi, Lisa Mokonzi, Sabati le guerrier, Adage Lubanzadio, Don King Duma, mon frère ami, j'ai kitoko star. Chouchou play. Chouchou play. Ah, nyonso koleka ma yo koleka te, otikala seko na seko. Chouchou play social. Ah, chouchou play, Gloria Weloli, mama na mama na tria, bazwa tu batikelanga chouchou play ma star. Nayebi te bolamu eleki ebele encore mpe bolamu epolaka te. Naza na ngai chef ya bassassin Radio Weston, yebisa ya ndela orchestre na succès. Directeur, question oyo ya mama bakar na kozanga kotuna yango te. Tofandaki na Kini, tomoni mama bakar eyindi na baorchestre koto bina file asombeli bamusicien na ye bakar, Ibrator mpe kuna asombeli badanseuse, mais ya badanseuse ti lelo ya kota Ibrator eya te, bakar eza. Mais moto wana grand p, kombo ya grand p nde otangi ya grand p. A non, mais mata badanseuse oyo bamusicien nata Dubai, Dubai te. Grand p, kombo otangi ni Dubai, bakendaka Mbanza Congo kwanga hémorroïde. Mwana wana otangi kombo ne a na light, bazala ata na micro te. Eloko wana otangi kombo na light micro ya ye azali nango te. Mwana wana otangi kotanga ku mwana wana otangi kombo ne na grand p, p, grand p ya choko, grand p azalaki na micro te. Yale yale aza musicien, yale azalaki na micro te, azalaki na micro te. Oh, eh, papa, eh, micro, eh, munda kate menge nkwenda yo me basika musongo liberesi mawa. Jojo Hidalgo, chef abassassin, PDG Amela Dembo, patrocinateur à vie, na Leli Junior Akanga be kanto eza passeport rouge. Orchestre na succès. Orchestre na succès na Luanda awa, ba stratégie nini boza ko appliquer na minute oyo? Promotion ezoleka ndenge nini na Luanda awa? Te, promotion déjà super. Ezokende bien. Makambo awela tosama malembe malembe. Bastaff ya Ibrator na Luanda awa bazalaka? Na Luanda awa mpenza, babase ya Ibrator, Alain ya bino, babiro oyo bozalaka pembeni na ye. Bafana ya Ibrator mpenza na Luanda baza? Toza na Kadima Bokete, ma présidence, toza na président ligue tokomata centre ville momba ya ye, toza ba Serge Bwana solution. Réunion nde tomona. Non, ah, Nico Nkai, ah, nabosani Gelor Kinzonzi. Gelor Kinzonzi, roi sage. Abenganga mpenza kotia makambo, ocomprendre? Moi makambo mosusu tocréa ba stratégie mpenza, toa mpe na bureau mo tosala, a toa na ba CG, toa na président, toza na boye, tosala va stratégie bapati ya kawa, tozalaka na bango, comprendre? Donc apenda ba bureau pende eza. Bureau pende ezali sikoyo, ah, sikoyo nde président. Mais comme si boyokanaka mpenza te par rapport nde tomonaka bato afere gola, non, bato afere. Non, biso ranking te. Bato afere kutu bakufa na ndenge mabe te, oyo eza pembe. Nazoloba na Ngola awa, bafan na Ferre toyebaka bango su te. Tomonaka bafan ya Héritier Watanabe, donc soki batelemi tosentir mpenza oui, baza bafan ya bina file na mboka oyo. So batelemi tosentir mpenza baza, mais David, David, kotangela bakombo biloko ebunga alobi te. Tangela kombo Héritier Watanabe, tozala deya na bayaya, bazala na bafrère na biso, tozala na bango. Kotanga bakombo mosusu te, David. Ah, bino boza na bafan, boza na babase solide mpenza na Toza mpenza na bato, tozala na président liki aza monene, toza na bureau kolia makambo mosusu, toza pas organisé, toza na ba CG, toza na boye toza Florine apesi mbote, CG Christian Okonda, Olivier Akiala, directeur yango yeyo. Akiala directeur yeyo, omoni ye. Yeyo motu bolukaka yeyo. Ina ne 6 mois nalekaka na TV te par rapport à administration. Mokonzi abaye naleka te, nde nazongeli mobulu yango oyo, nalingisi internet, nakanga mboka nga mpe na kasi voi oyemba eza te, nalinga na bando oyemba awa. Oyoki nzembo ya Chilamuna, oyoki les boursiers, oyoki yango eza banzembo, oyoki risque Eric Mandala, le docteur des ignorants. Banzembo mpenza eza bien. Koluka no makambo te, bando otuna soki ndeni ndeni je ezokende bien. Tosala mpenza boulot, tosala boulot. Soki obokokumisa Nzambe ta mabanga ekobeta. Nzembo ya Igokolo oyokaki yango na ndako na yo te. Nzembo ya le boursier ya Tosha Mvumbi oyokaki yango na ndako no te. Oyokaki générique wana na ndako no te. Album eza positif, eza album ya liboso ya vie ya mokonzi ya mboka ya biso, album na biso ya vie ya liboso yango wana. Eza kutu tokosala risque, tokosala erreur te. Album ezokende bien, album ezokende bien. Jour obenga ngai, oyamba ngai lisusu, oloba so makambo te, David, omoni. Esala bien mpenza. Jour mosusu oyo tosola wana, tosentir mpenza ke oui, album niveau emati. Niveau emati. Wawawa, oyo biso tolingi nde sikoyo. Tunanga baquestion lokola, baquestion lokola Héritier Watanabe bazalaka na bamicro na Wenge ya ye moko titulaire, akokita boye, akita na se, amati ye moko micro, so moto aya longwe. Kotuna nga ba grand p te, grand p azali na micro te. David, obebisa makambo no point. Directeur Claude, bato mpe bazopepisa bamusicien bango ye. Lokwa Jiveshi Kalonjileka Faci direct. Bato bazopepisa bamusicien bango oyo balingi koporte bamusicien conseil te, balobelaka bamusicien bavérité. Jackie Chan yokaka, Jackie Chan yokaka. Ya solo? Jackie Chan yokaka. Yo mpenza na fonction na ye take directeur, omoni mpenza eloko mabe, olobi na bato basala yango? Moni so olingi, moni mwasi oyo asambela trop, aza lokola atanga trop. Yala aza motu moko boye, atangi classe trop. Enfin yala gérano 87 musicien, soki na bureau toza 8, toza Clé de Molema, W Kula, toza na Badolima Mbeke wana bureau na ntango bureau ya Kini. Soki oke na bureau, tangi ba CG Christian Kondo, tangi ba tonton Flori, toza ebele, ba 5 quelques personnes agéraka. Sikoyo moto abongo fo oyokaka bato nyonso ti biso kuna. Ayokaka? Te, ayokaka. Ah, donc yale mpenza aza bien éduqué nanu, aza aza bien éduqué. So omoni ye boye, aza bien éduqué, aza ta vie, aza bien éduqué. Yala aza yale Mr Voice Jackie Chan, petit affaire egola le padre. Koluka ku makambo te, bando osala so ndenge kocomparer na bato wana te, David. Wana bana mike na mincho, après 2030 oyoka musique na se bando obeta. Ovanda papa moko David akoma na ba 40 quelque, ayoka ndule na biso. Koluka makambo te, banda olutangi kosala bacomparaison te, kotyaka koma mwana na te, grand mpe a te. Directeur alobi na 2030 tokoyoka banzembo ya yale. Donc tokoyoka banzembo ya bato ya bamusicien mosusu te. Okoyoka ngo wapi? Obeta te biloko ebongo alobi, okoyoka te. David ya jo Hidalgo, mikolo babenga papa na clofi, chef ya basassin. Message nini okozala nango mpona bafani tu ya Ibrator oyo baza na kati ya Ngola? Tenez-vous prêt, c'est pas sorcier. Yango wana da eza na marché, boconsommer kaka, boyoka miziki, oyoka banzembo lokola bachila mwina, boyoka banzembo lokola barisque ya barisque ya Docteur des ignorants, boyoka banzembo lokola bapersonnel ya Victor Bosoku, boyoka banzembo lokola HK Igokolo, boyoka banzembo lokola baboursier, boyoka lokola banzembo lokola eza lokola Taboche le Perque oyambe Patrice Yangani en direct d'Amérique. Deuxième volume mpe eza, oyoka nzembo ya Weston Chivunu Malembe featuring na le 14 février. Boko papa chéri, Mister Voice bu ta pa bango mibale siko ya ye, ya ye via ye papa chéri mawa. Yala otala, okoloba nini mpona ye? Mister Voice, Nzambe apambolo, Nzambe apambola, pambola vie na yo mobimba. Ezalaka na motema wana, eza na moto mosusu na vie okosali mabe mbala moko, mibale, troisième fois ini, mais yale faut neuf fois po ayino, neuf fois nde osali mabe na yino. Yala aza motema monene. Nzambe apambolo nyonso kosala eza positif, bolamu eleki ebele. Nazoflatter te, me naloba vérité, naloba na motema, naloba ya baje te. Nzambe apambola, apambola na famille na yo. Jacques Tumanda Mandefa Kwe, petit ya Palin Credo, Molema Lisa Mokonzi, président Ligue Tukumata ya Pamela Mbwili Bonga Mwindo, Weston Chivundu, Espoir Ngoma Yonjika Solo Ebembe Sola Mowei ya Andela Radio Weston Junior Akanga Bei Kanto W Kula Venganga, président Ligue Tukumata, Jojo Idago, chef of Trésor Mwando les millionnaires, Papi Omar la bière de Lix. Bokotemi point. Chouchou Play na soin eh yango na telemi, na telemi na nko, natemi mpa na nko mpo na soin. Ah bon? Papi Omar la bière de Lix. Ah. Kadima Bokete, DJ Gloire Puissance, Weston Chivundu, Mao Monzo, Jean Balukiama, directeur yango yeyo basoin bape na baplante. Arlette Nzei ape déjà mele ya Dembo, titulaire mokolo mobali aza na mbanda te. Arlette Nzei titulaire o mbanda boye aza na ye te. W Kula Evie Nganga Junior Akanga Beka passeport rouge roi bilamba mokonzi mboka Egeti Ngiai basoin. Merci beaucoup na bato tu oyo baaccompagne émission ya David Wembe. Nazalaki bongo na directeur ya Ibrator Mpiana. Alobeli makambo na bango. Bapopo teni oyo abimisi na monoko na ye eza kaka ya ye. Bolanda bino nga te oyo basali nga boye na émission ya David Wembe, bakende yango soki ndenge nini. Non, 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 non. So omoni ke yo mpoza na mposa koloba mpo na promotion ya musicien na yo, mpo teka face ya musicien na yo, bengaka David Wembe. Kobuka nano te na oyamba yo mixe ta section musique na kati ya Brésil kuna. Obombaki lisolo me nayoki yango awa ke bato azokende Brésil, eosala biso bien. Biso nde tolingi boye section musique mobimba: Maître Merlin, Trésor Bakala, Olivier Akiala, leader ya 17 nzembo. Zalaka, zalaka na kosala bien. Dora Delix, hein, makozo fina fina nga mo trop, mais kotaka kotaka masolo oyo kosala bien. Roi Bilamba, hein, Roi Bilamba bei ozosala ba ozosala bafeti me ozofina ngai. Red Weston, nayebi ke ndenge nalobi boye kaka lelo mwa de bodi, mwa trois bodi, banini ezokota na ndenge kuta baventure te. Popsi Kola azalaka, azalaka na David Wembe kosala bien. Restez branché Sekidologie TV. Ngai na bino mpenza toza ensemble avec.